faut toyoka ba combattant position na ba weza nini ba zolo ba nini eza nini toyoka mais toko kanga mango na maboko lokola ya lobiki ya kukufa soka kukufa bakamwana nyoso mbila sa yebi yango ba fruit photo za nango na salle oyo eza restaurant ya mwasi oyo na mobali oyo bango nde baza ba complice. Soki une fois qu'a biso to luki to ebi place salwani zali to kiye pa ya to bengi mbila wana nde to sale annulation mais et que bango na bazana lu ba luki partout ba mona ke concert moko ko beta ya boe ezate ebi saki binoni ebi saki binoni et dirige rien et contrôle rien et maîtrise rien. La preuve en est que Vincent Carré galobi il faut kaka beta. Donc, tant que tous les baboués, ils ont un Rwandais qui a besoin de faire des choses. Tous les baboués, total, ils sont on s'en fout. Garde bien, à tes affiches à Pamba. Ils ont besoin de faire un concert à Lyon. Mais Lyon, ils ont un élite. Si on a Lyon, on a gare. La gare, on a parlé, on a gare, on a soussou. On va ventir, bandeko. Il y a un ventir au Salimi. Producteur à l'Iboso, ma bébale, a juste à changer mon tout moussous. Mon tout à la ma ébici et kema, au sa la cause à faire, a zoyo kate. Amsou déjà, ma si ma banaki l'élo na mila à l'obike, tisiko yo baro bazaka na nilation. Bandeko moussouso, ba la ki na bango pour ma négociation. Bazo se la pon na bango, fabrigara salata. Live na yo wana basali mixage et puis balobi bon bomoni a fin de compte a beti kaka ya mobiso to alaki na raison to fanda na bango mais biso bande koto lobi awa la mokonzi ya lobi ye moko aboyi yango to kutani place moko ale siko to bandi siko koluka place masolo ezali. Réaco News à vous informer, c'est notre devoir. Réaco News, la chaîne qui vous informe en temps réel. La voix de Tatiana lutte contre l'inversion de valeurs, l'intelligence au service de la nation. Na pesibino mbote bandeko balandi ba bozali kolanda biso sur Réaco News, la chaîne qui vous informe en temps réel. Mokolo ya lelo maman Tatiana tolingi tokene na bino na ngambo ya mikili ya poto to sola sur l'affaire ya concert ya Fabregas oyo abora kimbela ke lelo nde lelo mokolo ya samedi te ye penza beti mondenge na bandeko na biso ba combattants ba résistants te akobeta na ngambo pe général Norman elongo na commanda eso bango balobi te balobi NON bolanda ki pe ba maman Mungala bango nyonso bazalaki déterminé na likambo ya concert ekobeta te maman Deboulonné bango nyonso wana na ba maman Pierrette balobi te concert ekozonga te tant que makambo ma mazali koleka na ngambo kuna ezali kosepelisa bango te. Comédie autour ya ba musicien na biso toyebi kalate atoyoka ki mama chala mwana kobwaka mbela koyisa ba congolais te aloti luambo makiate. Ngambo mosusu maman Mbili ya belle yepa ekolota ndoto maman Mbili ya la Cléopâtre. Et ça linga pasi parce que à loti ndoto na reta chala mwana si alia na yeba mbongo na pouvoir a Kabila. Soki alona ki e, soki atonga ki e, soki asala ki boe. Yo siko oyeko situka na retard, po ata ero ba bendi yo bosa na oni. Ye pa loti, o na loti mobutu. Arrete de nou distraire ba maman. To ebite, mwa si pe ako yiko tonga ekolo. Mwa si pe ako yiko tele ma po ote alo ba non. Po to ebi ba masole ya ba Jean d'Arc o tongo midi pou ka bandekwe. Bele, to lobe la kayango. Totanga yango tina bitelo. Bazaki basi. Botika ko distraire biso yango kanda ezo matabande ko ba resistant. Bako ke na bino bongo pote boko linga pe ko participer na pongi ya bandeko na biso.
sans que bolo tando to boko yembate marambouye le kanambo kanabiso. Boyembeli justice. Boyembeli injustice yuza nambo kanabiso. Boyemba makambo bozolo bate bozongi si. Na pesi bino, boye asoki bomoni te makomi ezali te boye na pesa bino baloyemba. Bande wona biso bayemba ki baloyemba. Boyemba ba devoir de mémoire. Moi koyemba yango ezali te. Bozongisa bandeko na sima na makambo na bango balobaki. Mbote na yo, mwana mboka idengo esika ozali tozali de cœur na yo. Mbote na mwana mboka Patrick Lokala tozali de cœur na yo. Bandeko nyonso bakanga bango injustement. On sait. So moni batuka na minta muke ba changer ba maloba na bango bo c'est triste. Toyena ntozo na no. Commanda et sona boketu ayambo en direct. Soba papa kasavu lumbo baba mobutu papa diangenda ki solo kele janungal baba mamuelo bokundir biso to gagner bitumbo to benga na Felix Tshilolo ba momoyo telema telema ki fe to bunana batwana ba Uganda ba Rwanda ba Simbakota 24 ans yango oto zana tabe moso te zana ta kubunda courbe koko ya 1975 kote tu ya trombone ya miniskil kandiskil vu de bodusku du pembe na pembe koto bengo kofi ya nana obene ya wana bi komanda iso baso la mpoke. Oui, merci mingi na bande ko tibo ko tibo comprendre que awa mama li les ama makasi ya ngomo to le fait to sana mutuka merci na bato tout o basunga ngai bato musu balinga to tanga bangote nzambe apambola bino en tout cas o nyonso busunga biso na kati ya lito po mutako sabino teke bato asunga biso te bato asunga biso bazana ma o moni peda boy basali li o batinde li o mbongo po ani ni ko motiver. Parce que ça va bien, on a raté, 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 résumer situation politique au isolé kana Congo. Je pense que na nyonso to lobaka soki bo pesi biso temps bozo mona ke makambo tout to lobaka bande ko na biso o to loba nyonso e ko kisa makaka quelque part bon ke to za ba visionnaire to mona ka musika to ebisa ki bino ke kana kamere na Felix basali bino ba aventir bande ko kala ba aventir o isalemi. Donc depuis to banda bato babande ko belela état de droit ti lelo mutumo kwa zana prison te na pesi défi na pesi interrogation na pesi question pour un champion bo tangelanga mutumo ko oya ibambongo zana prison na lobela ngo na émission ya ser na biso moko comme on est nani comme on est kiminga yawa hein. Virginie ma Virginie ser na biso Virginie so na manganga. Na ebisa ki kamera za na prison te. Oh yo ozolo bandengo wana. Est-ce que ozana preuve? Na ebisa ki kamera za na prison te. Biso to za na poto. Mais to l'équipe bino batakisha sa cerveau na biso za na Congo. Esprit na biso etala kabino emona ka partout. To za na information nyonso. Yo za na Congo. Information na se limite na Lemba. Soko longo Lemba mwa matete kote ya Kianza kuna. Mais biso to za na kin na Congo et na poto. To za na information ya Congo mobimba. C'est pourquoi il faut respecter la diaspora. Tu sais, il y a une caméra qui est en train de se faire. La caméra est calibre. La caméra est en champagne. La caméra est soi-disant en train de se faire. Il y a une décision dans le gouvernement. La caméra est en train de signer un dossier. La caméra est en train de se faire comme directeur de cabinet. Mais yo mutozo kufa kamera bakangie mawa mais kamera leki yo mutoza libre na vie yo mutoza libanda aleki na vie kamera zolia ba mboto yo ibele ya mboto ibele na kini ba wema bali ya mboto kale mutala bila mboto kaka Nadine Selemani mtota kindu manye bandeko boyo ka
kamboto na sango ba kongole photo lobela mino Thompson kongole photo bino bakino photo lobela mino makaba Thompson la dendo eh na dendo makola soso makaba mamboto za babiso batoto viva basali lui au liboki amboto ya mungusu bino boyebe yango et pourtant bozana ngo na mboka wana mbiso il faut bible ya mingi eza ba mboto ba yo muto ba komba komba ngo ba munganza ba ni ba mungana biloko bino ifaki bolia ka yango makoko ngola mabongo mungusu me okomona ba mboto ba mungaza ba rwande nde bakola bakoma bakolo nango sa veut dire eye na zandu eza share. Yo kongole moye tango kotaka otalaka meme kote ya mboto te kote ya munganza otalaka te yo mbala moko direction na kote ya nini makola ko ya soso babenga mpe makoso ya soso na dendo bacho ba dendo na pusera mbisi do yo ndeko sawa na mama na ngai papa na ngai okotaka na zando kote ya bambisi oyo babenga mbisi ya biso moko ya bana mboka botala raté pourquoi elle est qui chère mais ce que moni mutazo qui me dire que ça que me Thompson aussi vimbi et bimbi et ça n'a pas dit j'avais pas comment quitter là les côtés azo qui ne pourquoi parce que besoin comprendre que toza na richesse et belé ba toana ba ya pote po ba pesa bino vie ba ya te po ba pesa bino boli a bien ba ye rendre tout ce qui est national ba ye ko tiango comme dire courant boza na pas si posa courant mai passi mbisi passi fufu ya pamba masango il faut utala bazambi bato bana katanga banini mboka ndenge nini oyo mboka na biso tozana nyoso lelo kasai bato bakimi likola fufu kasai bato bakimi ata boko wangana bato oyo bayebi koyeba ba information ba lisena kasai ba eza déserté bato ba déserté kasai nzala peuple to ninge bolingi to ibisa bino ninde nike Félix aye wana pona intérêt à ba Rwandais donc ba Rwandais tongo bazomo na Félix ba o se sentir à l'aise na ndenge moko bomona na noté combien de fois biso to ibisi bino bandeko baike vraiment bozai ko benga biso Mikael Mikandeke to zali en direct bandeko bokolimbisa to ebite bo ko benga biso penza mingi to zali kokoba na emission na biso to lingi to kape point de vue ya baboketu ya mbobai biso sur dossier concert ya Fabregas ba komi na yango wapi wana bazali en direct longo na komanda iso po te toyoka mambi mai matali Fabregas lelo to komi wapi na dossier yango bino babanga kakagame babanga mo 7 bango tuona babanga kakanambe e farao ari de politique kanam na deva rubera bo bakolobelo kote batuchi bauti mo sika ba rwande biso ba bantu ba botoli biso mboka ba komi siko ko nomé ba ndeko na bino ba luba ya ide pes to bisa ki binoni to bisa ki binoni e dire rien e contrôle rien e maîtrise rien hein yo mon ne kamere ndenga za mota bi makana la prison go ni bumwe bimie sante kitoko asala kane wana ipa nae no on s'en fout pe na makaba kamere toujours le total isabino on s'en fout pour la macamba caméra talibi sauté biso to lo belande mabele boko lo ba boko lela ti boko lemba et ta ke boko kita na mabele te ngo tozo senga na bino bana kinchasa na kati ya république ya kinchasa bino mutu bo sacrifier bande ko na biso na est bande ko bazo kufa na site Kivu nord Kivu Kisangani Kindu bandu ndu bazai Katanga Équateur eza bino bana obozala kata république ya Kinshasa boteka mboka pepe nina ebaka droit na ete pepe nino andima zaloka nyama pepe nino azo comprendre te pepe nino alingi komi libere te baninga na tal baninga na Soudan ba libera mboka na bango na Egypte ba libera mboka na bango na Burkina Faso ba libera mboka na bango commandé so zwanga yona zwanga bandeko na bandeko lo baboye merci mingi yambo bo comprendre que toza ko sala de tour de rôle par rapport na ba appel pe so côté belé na bandeko lo bandeko boye Félix asakani na peuple mbongo nyoso o ebungi lelo kamere libanda
Kamere asali même incarté ya comment on appelle ça ya peine naïe. Asali angote. Que si ba 20 ans ceux qui ba pèse ceux qui 20 ans asali tama c'est à 5 ans asali angote. Mais Kamere là s'est retrouvé libanda. Et oh ils accusent ça le peuple bino va dougolo baké état des droits bandi bakangi Kamere sko état des droits angwana. Bon pèse angaka prisonnier moko boyebike. Oh le raibike aiba kimbonga za na kati. Mais au moment là les pauvres batukolo kola ba ba nini oyo Ari Magi kola bo petit moko boye les pauvres lokola nini oyo Jacques Ndala hein bakangi bango kaka pona ma pèse opinion bango na oyo oyo mosusu ya Olia Mbuma hein. Ce sont des choses à parfois acceptées dans la démocratie, mais t'il les long, bande quoi là, basan akati à prison, basan qu'au subir, basan qu'au sale qu'au subir peine, oh y a bango y a injustice, bakateli bango, mais Kamere, l'homme le plus dangereux, sorti à Kamere, bande qu'on a pu son prison, c'est oh y a baké ezali stratégie mon sous politique contre l'intérêt à nation, oh y a bari baba moni qu'il faut pas bimisa Kamere. Parce qu'avec Félix, va comprendre comment il faut perdre. Le peuple est de plus en plus à comment comprendre. Il fallait qu'on subisse ce qu'on fait. Kamere, il y a un système de jeu, Moussous. Comment ça se fait que Mboka Mobimba Bandi qu'on a besoin tous à la quand même bateau, tous à la quand même bateau. Boitsi ka kolanda ba taliba, ce sont des hommes animaux. Mais tout na bango est ça bien été par rapport à Bilowazo. Muto ali akamboyo to melaka bangi bo mona ke. Et ben cerveau na e fonctionne par rapport à consommation, ya Bilowazo. Mais muto azoli a mboa ezar na rage. O bino mo bo mona ke abato bande ko lia ba ba nini ba vache folle. Ba peki sa ngo po e ko bande ko toucher ba comportement ba tuna ba na ba réflexion. Bande ko bazali ko landa biso bazali en direct. Plus, nous avons besoin de toyoka dossier puis il y a Fabregas parce que Mika a signalé biso que toko kima nasima yangonga kasi avant Jojo Komingo tchela biso élément ya kulu na moko na kanya makase c'est à lobaka ils a devoir de mémoire hein, pour nous expliquer biso maram ya Kamere na yokeli na mawa alobi bango ba oyiba ba téléphone kana ba chargeur ba ke kanya makase c'est mais bato bazali ko yiba mosolo ya république bango wana arubela mwa mukie okende centre nganda mais bango batinda ra bango ba kende na sana ezali pasipe mawa soni na biso bato tozali ko tala makampe to komona neti maram yo seza normal na buto oke na kwa omeli masanga okoti na ba boîte omeli na yo comme si Nyon se zali malam na Congo, or rien ne va au Congo. Suivez cette image, on se retrouve juste après. Potoko tana dossier, ya Fabregas, Ndenge, Buketu Ayamboa, Kubenga, et Kastoebi, qui est artiste Fabregas. Suivez. Kitamo. Biso to yiba ba téléphone. Donc il n'a pas 5 ans en prison, 4 ans en prison, on a un vrai Congolais par rapport à Vita Kamere. Chose à nos yeux, on a un peu de batata Fabrice. Né à Kinshasa, à maternité qui tambo à l'époque on appelle hôpital à chinois. Kamere na Congo Botama, na ebité, wana ba wat ba ebi ba chao mo konzi, nga kutu mwana mboka ba changate. O ibi mwana mboka, ba tino bilangate, nga na ibi telefone, nga yo na zo matavion, na kei. Yo ibi mbongo ya peple kongole ntega biso nyonso, yo mtu mwoko ibi ango, oke prison okosa ni malada mkie. Biso to sala a prison. Je suis belli na prison, ba maeta nga likolo na grande salle hôpital a mukeza na chez traitement simité, ba tinda nga sana. Yo koma ba zio ba ke ba cho na clinique nganda. A face à cimetière Kitambo. Donc Kamere on a prison de. Azala ga na prison de. Na sala ba bref. Chaque jour na mona mwa sina mida ba ya kana ba soraya, ba daida ba ya kotala e. Na mona na nene to benga na Nazar. Bien ba jipa minene o ba politise ku ba na ngote ba pecha na mike ba tamla na ngo. Na mon peuple congolais banane bazo René Masaro c'est mboka tu nga ebio bien outi mboka oyena royal na kombe o vana na venir monédite na kosi nga ino lo banoe binga bien to beta championnat Masaro no na terra flamboya to beta no bale wana oyebi bien le yo bref nous allons que non Kamere za cachoté Kamere za la na cachoté na za clair. Awa tozongi boketu ya mboba kongole ebele boketu afinga kabato boketu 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 lelo tolingi toyoka ye oyebisa biso pe par rapport ya likambo yango image ya soldat na biso alongolaki bilamba na ye mpona koleka
mbongo na ye rapidement dossier ya Fabregas mo mukuse comme ça to kabwana nayo toko to to si to kota ki deja toko to to ebi ki obandaka wana Kasiope Sabiso Penza, point de vue na yo par rapport na yango. Merci na commanda eso pour tout. Merci na bandeko nyonso ba ebolanda rabiso. Mototu ata la montre na ye, l'air est grave. L'air est plus que grave. L'air est plus que grave. Il est temps, les peuples de Dieu, il est temps. Wapi ba militaire, ba soda. Koma ba zono korabino boyi, ba militaire. Les généraux zaïrois, les enfants du pays, Yamara Bandekonangai, l'air est grave, situation est catastrophe, Makamona Lubaka, Onazo Luba, Onazo continue Koloba, et Bila Batoubatoutani. Bokacha Fingaka, Bosu Motamala, Bobalusi Mabe Nae, Bobite Bokacha Zamabe, Bomonde Bosuki, Boteki Mboka, Be conscient, Bosa Be conscient. Le Koumezon n'est pas Seigneur Dieu Tout-Puissant, les créateurs d'univers, les créateurs de ciel et la terre. Na liboso na nga mutazate, na banga kamutute, mitumbo ezali ya Nzambe, kimbanga bundaki mabele, Moïse abundaka mabele, Joshua abukaka mira Jericho, Abraham ibakangi Lot, Abraham asima bambele, akenda kolibere Lot, ba Daniel babunda, ba Samson babunda, abuma gouverneur a Gaza, kuba na jeunesse ti apokalipsi, guerre na guerre. Comment le lobo kondima, bozombo kanabiso bo na 21e siècle, bo komisa bato esclaves. Na 21e siècle, bazo bombardé, makambo toyoka kato tomonaka na Irak. Na guerre à Iran-Irak, na guerre à Saddam Hussein na États-Unis. Makambo tozo mona na ba Afghanistan, biso, les peuples de Dieu to komo vivre. Ba makila pe bato ba vandi, zambe akosala. Nzambe akosa, quel dia akosala, nzambe deja kreya mukili na ye, atindi mwona na ye alikinda ye, akoti la libu mama marita ki mulimu, alubaki natikili bino grasi. Oya kulubana komo nanga wakuzwa na fwa kudeplase ba montagne, le peuple de Dieu bakosa binote. Ba pasteur, ba zante, ce sont les magiciens. Oye ba papa ale moloto, ba benset, sou ba koutanake nanzan ba solo, me ero mokileza akuningana. Na katia ba iglise la ba, mwa ero ba nga ba tatu la makambo ezo le kalambuka, ba libere mbuka, me lukola ba zanza bete, sene jeza lubaki, ba koyana kumbo na nga natindi, ba mototanenge ba bimi. Ba zo lukaka ba gloire ba ngo, o ba luka gloire ya Dieu tout puissant, na mwana na Yesu Masia, Naba Voulous Kimbango abeta 30 ans na prison, Likola Mabeluano. Papa Kimbango sali 30 ans na prison. Arti atokufa na 1951. Na kata prison ya katanga. Lumbumba bakata ye morso par morso. Nege ba mama, mama didi asuta kata rapuaro na matungulu. Bomona liwa ya pasi ya ndengi wana. Bozimbo ka Jean-Pierre Mbemba, ba Fayul, ba Mosito, ba Nemi, bobe minaku, ba Andre Kimbuta, ba General Mbala, ba General Itumba baka. Bondimi boko mabe esclave ya Kagame na Moseveni. Bondimi boko mabe esclave ya... Esclaves, yari du politique na mena ba rubero. Quelle humiliation! Nous sommes humiliés, les peuples de Dieu. Nous sommes humiliés. Nous sommes humiliés. Nous sommes humiliés. Les peuples de Dieu, réveillez-vous, réveillez-vous, repentez-vous, repentez-vous, repentez-vous. Papa Aaron, toko tisaepe par rapport ya mobilisation ndengoyo pour na concert ya Fabregas. Merci beaucoup bandeko nyoso. Bandeko na bandaka toujours ne loko moko. Bino moko moni ba virage to komi nango. Tuna makambo to anango ya Fabregara. Bandeko na za sir to to landa commande so. Bien sûr kuna na musala encore une fois. Lo sako commande so talaka ka fiche de paye. Alobi bien, bino moko bomoni makambo bandi bandi. Et puis bande koto oki bien, bande komususo ba alaki na bango pour la négociation. Et angona minito babengi baza na silence radio, bazo ze la pona bango, Fabregara salata live na yo ana basali mixage. Et puis balobi bon, bomoni en fin de compte, abeti kaka, yango biso to alaki na raison. Tofanda na bango.
Mais biso bande koto lobi awa, la kata peuple mokondi, po peuple nde mokondi. Biso to wana biso kaka, ba lobeli ya peuple. O peuple a lobi, ya wo biso to zo loba. Peuple mokondi a lobi ye moko, a boi yango. Peuple mokondi, soro kanise zali, général de Gaulle, Okanise Zali, commandé Soya Edi Bolombo, général Koulfa Papa Ron, Ya Laurence Okoko, maître Christian Bola, peuple Mokonde Zali, plus de 100 millions d'habitants. Bao Razui conscience. Bango Alade Tobenga, peuple Mokonde. Bisoto Yakaka, à 5 Srima, Otolobe la Kabango. Yango Bandeko, Fabrigara Tomona qui bien. Atie affiche à Pamba. Yo somona moutoua zoloba concert à Lyon. Mais Lyon ou est sa mounenit. Siko na Lyon ou na gare. La gare ouana ya pardie, ton na gare ou moussousou, toi robet ango wapi, soki na ndaku, soki no telo ou bazo fanda, na formule e, soki nengenini me a yebi. Nyo soana po azako banga biso. Yango bande kwa Saint-Étienne, ya Grenoble. Il y a Valence, surtout bande kwa Paris. Bino bozwa ki ba raison la fois passée au non, atiango vendredi misala non. Cette fois-ci c'est samedi. Samedi eza na dimanche eza mikolo batu basala kati. Bande kwa Paris bozwa pe banzela bo sangana groupe. Oh pa Monique, moya ya na groupe yate aya bisika wana po Tolonga ba Rwande oyoyo. La preuve ane ka zui ba visa na Kigali. La preuve ane ke Vincent Carré galobi il faut kaka beta. Donc tom tozo lo baboe, eza ba Rwande mtu bazo defie biso. Donc tozo ango serie. Ya wana o serie na bandeko, to bandana nukobenga, la ba fuit po toza na ngo, la sel oyoyo. Eza restaurant, ya mwasi o na mobali oyo, Bangonde baza ba complice to benga yango pona biso batu bande ko toza libanda France 0033 65 89 77 031 la bandeli pona biso batu toza libanda France 0033 65 89 77. Papa Aaron, si katozo maman Mungala, bonsoir. Biswa toza na Reaco News. Bandeko ba osenga ke bo s'abonne bele parce que Bokoto TV ezali ko bunda po na ke concert e beta te selon bango bandeko msu ba vandi bouche be. Me la mikolo ezali ko ya to la ki bino semaine prochaine to Rolandi sa ba résistant poto tuna. Mais tout biso peut tozo ya mbaba résistant ba sousou a moto na moto pe ba ko telemela toujours likambo yango pour na bango pe ba ko loba ke NON concert iko ko beta te to kana ma mungala. Ma mungala za en direct na Bokechu wayambo biso ra tozo continuer pour na li solo pour na li solo ya concert ya Fabregas biso soto ebi ke concert pour na ebeta e sengeli ke place oyo ko beta ma yebana. Bonsoir, maman Mungara. Bonsoir, Wayambo. Bonsoir. Tata Mwasa Bane Bele, Boni Kune Panayo. Information Boni. Biso awa, touti ko zana réunion. Mais ma camion soto ezali ma kambuya. Yakolo bate, oui, mobilisation. Yakolo bate, mobilisation eza makasi, makasi. Donc, kouta na toko sa, toko banda patrou. Bamsou deja, basi babanda ki lelo na mbila. Mbila alobike ti siko yo bango bazaka na annulation o bayebi kaka ke oyo ya sali wana ya municipal na annulation ya double mix mais wana bango bazomona te sali moko oyo concert ezo beta soki une fois ka biso to luki to yebi place sali wana ezali to kiye pa ya to bengi mbila wana nde to sala annulation mais et que bangona no bazana no ba luki partout ba mona ke concert moko ko beta ya boe ezate ba moni angona no te ko biso to zaki na réunion to zaki to za mobiliser ba msusu ba ko ba to ba ke misala ba ke misala ba msusu ba ko sala te ba ko sala ba ko ba dimanche wana après na la 16h to kutani place moko ale sikoto bandi
Tobandi sikoyo ko ko luka place ma solo ezali. Sikoyo oyo ya Nadine soki la chinoise. Eza piste moko toti kangote. Eza la kaka batu batenga kaka. Mais toza sou na piste mususu. Toza sou na piste mususu la mutu oyo po producteur ali boso ba bebali. Azusu sou a changer mutu mususu. Mutu wana ba ebisi eke kema. Koko sala kosa fer. Azo yo kate. Azo yo kate. Bon, balobi bango bako. Bango balingi bako tia kaka fish na bango kaka. Soki samedi, soki ndenge ni. Mais biso deja musala eza kosala na kito. To benga lina bata Suisse, to benga lina bata ya partout. To uti kosala reunion moko. Donc lobi toko patrui partout. Na ba banlie ya. Na ba banlie ya Lyon. Toko kene na ba merinyo so na police nyo so tu ya banlie partout. Na toko sala musala wana. Donc makamu nyo so tu eza makamu akulubate. Donc peuple congolais. La minute eza na lupo. Nere to so sala ba. Nere to so sala ka ba. O ba zola na. Tu foto yoka ba kombata. Position na ba weza nini. Ba zolo ba nini. Eza nini to yoka. Me. Toko kanga bango. Toko kanga bango na maboko. Lokola ya lobiki ya kukufa. Soka kukufa kukufa. Makamwana nyoso mbila sa yebi yango. Nyoso ba video na nyoso tu. Na plasa zo repete. Lobi ba repeta ki na tasen. Lobi ba zala ki na sali moko ya ba sali moko wa kala ya kobata ma na tasen. Baza ko change change plasa ku repete. Fabrikas. Oka mwenere nini to yebi. Na mbino batombo zana sima Fabrikas. Lobi bo repeta ki na tasen. Tozali okurana nyoso. Weboye ba yangoke. Bako kangabino na mbila. Mbila ko kangabino. Eza ma paningi ba beti sena molili. Mbila beti partout. Atali partout. Abengi partout. Babi ba zomo na konser mo kote. Bango ba yibi kaka o eza ki anile. Lokwe sali boye. Na biso. Na mbila. Suko ba lingi ba salini ba intimide biso. Balobi biso pe mbila kako yako sirveye biso. Mbila yako sirveye na 5e vague oyo. Donc mwana wana karega ayebisiye na Twitter alobisiye visa na ngana pesa ki yoko beta. Me lokola ya lobi akokufa. Akokufa. Ya mwana so yebisa bino. Bino nyoso tu batobo zana Lyon. Oyo bino. Bolobi fobo kende ko bina. Boke neko soutenir Fabrikas. Na tango mboka la biso etiela maboko wa Rwande. Me bino bo sepeli. Felix ateki Congo. Ba Ugande ba koti. Boye baka yango. Este zaki ya kotombe. Kalate. Baza ba Ugande ba okota na Kishasa. Ba lupangu na biso. Ba zobi nisa biso ba Rwande ba tuwa kokota. Me loko la bino bono bike mozasi ma Fabrikas. Papa oyo zobe tisa Fabrikas. Toyebi Congo na yo. Toyebi makamu na onyoso pe to solo la kanayo très bien. Na yebi yo bia olobike olinyo yeba na teme yeba kaya ngoke. Yo nego zali wana. Mila za koluka kangayo na maboko olinyo produri mutu. Kale noir. Kale noir. Nokola yo olobike yo mtu abakasi. Yo koya na ba metre 14. Kono me ba metre 14 bako kokana diaspora nyoso tu ko bako ya. Mila alo kura na nyoso. Yango peuple congolais, boti kabiso lobby, donc lobby appartient à lobby. Ti samedi, toko lala te, toza kaka debu, toza yoko ya lobby akokufa, toko kufa, akokufa ya solo. Parce que na ngam na biso, mutu moka kukufa te, mutu moka kuzwelo kote, parce que cause na biso ezali juste, ezali noble. Loko la ya lobby ya zaya nzakomba. Ye azaya nzambe, biso nde toza ya satana. Poso ki yo Fabrikas otaki mwana nzambe, nde oyembe la kanzambe wa adora kanzambe. Metango yo za kwa adore satana. Oza kwa na mafranco, okota na mafranmason, oza pede, oza ya nzambe teme, yeba kanzambe wana. Loko la kako lobyo kukufo, kukufa pe ya solo. Yangwana, wana pesa bino informasyon, to uchiko zana renyo mnene mnene, to uchiko, uchiko sila kasi koyo. Biso yonso na ba mama ile na tozaki na kata reunion. Yango kanenga na luba, yango wana. Voilà, bandeko balandi ba ebozali kolanda biso, restez scotché branché parce que bandeko na biso balobi ke pona bango
cancer ekobe tate tomoni vraiment ndenge ninga benga kaye général Norman bomoni ndenge boketu ya mbwa ko coacher bozota la bokoto TV avandi na plateau mais ako contrôler partout ezali eloko oyo esengeli na biso nga na ebisa blonga maman Tatiana soki moto ako sala malamu esengeli topé sa ye esika na ye en tout cas boketu ya mbolongonia parce que musala oko sala moto ako boya yango azalite peu importe ba ofinga yo yo tanga kombwa Jésus-Christ yebi que Jésus-Christ ba finga ba sala nyonso mais soki cause oyo ko bundela ezali juste nzambe otika yo te kimbango yo lobaka aotika bino te ba ozala toujours ensemble na bino pour pesa bino makasi ce n'est pas parce que maman Tatiana toza contre ba musicien na biso non. Kasi na esika totali Koffi Olomide ake kobeta na Rwanda. Bolandi bino moko maloba o Koffi Olomide aloba ki po na Paul Kagame. Honte à vous, nos artistes musiciens. Kota la bino, bozali ko participe na balkanisation ya mboka na biso. Alors, toroi ko zalawa anate poto bete la bino maboko. Toko zome la bino, paske bozali bato o lobi. Tango penza, bato ba longo bani, tango peuple mokonzi ako telema, bino nyonso, bande kona biso ba ebozali kolanda biso, bino moko boe ba sor na bino. Tango justice, indépendante koya, boye ba sor na bino, moto na moto esika azo amiye. Maman Tatiana kosenga na bino botika la scotche branche na Reako News parce que, Toro lak sabino, mokolo ya lobi samedi, ndenge ba mama munga la baro telema, ba mama kimpavita, baro telema, pona cause, oye ezali juste, pona cause, oye ezali ya mabele, babi toro bunde la tata mama te, ah toro bunde la mabele, mabele toro kotike la bangote, mabele, mabele ezali ya bakoko. Boketchua ya mbo alobi komanda eso alobi ba mama de boulonné ba onyo so ba koloba te to kote kate mama Tatiana pe a koloba que to robanga elo kote mabele ezali ya biso basi ba teka mabele basi ba négocier pour na mabele o to komona o bandeko bota la bino moko na tala ki emission mo na bokoto TV na leli boketchua ya mbo akolaksa mwana moko ya 8 ans mwana wana koloba te asala ka mosala ya bondumba. Pensez-vous, ce qui babilo ko ana Congo penza biso na tongo boeto la muki tozolia bien. To relaxa ton na biso ke to appuyer bandero na biso ba résistant na poto ba combattant na poto to lo bate peuple mokonzi boza na torté. Ngai maman Tatiana nazali peuple mokonzi. Yango wana na koloba. Yango wana to ko sala boe parce que peuple nde azali mokonzi. Peuple azali mokonzi. Bato wana po bazala esiko bako zala, ata kondenge balobakate bamsusu bazali nome, bamsusu bazali boe. Kasi peuple nde azali mokonzi. Po ata boyaka kokosa biso, boyaka kokosa biso au nom ya peuple. Ngai nabino lobi to kokutana. Merci à mon coach Henri Kassi, ma frère Ed. Merci à l'équipe rédactionnelle Yariako, Michael Mikandeke, Jojo Komingo, ingénieur Rick Lokole. Merci na maman Emiline Nzemba ya tous pepele ya mbeto lo maman likelemba bilembo e monana. Merci na bandeko na biso nyonso champion magusho sango iponde 5 indiscutable toujours côté gauche. Un grand merci na bandeko baike baibolanda ka maman Tatiana tongo midi pokwa na linga rabino. Yango ata maman Tatiana nzoto koko soto ya rapoto loba parce que ezali Congo. Ce soir to relaxa bino nyonso rolekana. En direct awa na Reako News ndenge bande onazo ba ko telema pona koloba non pona kotia nzela musique ekolekana te boya bobeta na Congo place o balobaka te vague mosusu ekoya kasi mindule ekobeta boye ekobeta bande ko bobima na likambo ya ba sitting bobima na likambo ya ba marche sur likambo ya dépolitisation ya CENI l'heure est grave l'heure est grave. Tant que le bate l'heure est grave et la kisite biso nyonso to vanda esika moko poto bundela etumba moko parce que to rappe bande na biso CCDP ko boka mbela balobarani na occupation papa ngwanda lobaka na occupation basala ka maponomité maponomi na occupation to sani ah botika boko mo pesa nga kanda na occupation bo luka maponomi na occupation pensez-vous.
ata to voter yezo lik na occupation na yezo ko mo silikila bino satan e mo place a temple za ko mo tomboka non a bo sukisa merci nabino bandeko bobi mananu na likambu ya nzambe ya kosala nzambe ya kosala nzambe ya si asala kongo boya na resistance boya bandeko ba ko benga bino po botia nzela na distraction. Jusqu'à quand nous allons continuer babini sarabiso mabumu libanda matondo mingi na bino nyoso bande ko balandi na koliki ate awande na tieli tono na émission na biso l'invité balobaka l'église et la presse sont au milieu du village mais la voix de Tatiana lutte contre l'inversion de valeurs vous dit que l'église est le corps du Christ, Christ est vérité. Alors l'église et la presse sont dans la vérité. Un grand merci na bande ko nyoso tokutana bino à tout à l'heure. Au revoir. Réaco News à vous informer, c'est notre devoir. Réaco News, la chaîne qui vous informe à temps réel.